appelle en côte. Pardon? C'est vrai qu'il y a un bateau, sinon on a vraiment parce que pourquoi et là on a pensé au monter dans le du coup j'ai du mal à temps sur la question il y a une négociation sur le était à la ville du Kaza, je pense que dans le Banabiso, unis et puis ça a une énergie positive pour que tout le monde ait et être bientôt aussi que les années tout le monde a dit. Ouais, merci. Mobi qui pardon, c'est ça mon occasion. Occasion de passer tout non. Occasion de passer tout non, question par curiosité. Donc on dira la matanga. Mais il y a 2 jours, 3 jours, d'autres vidéos auto circulé ah il y en a des connards bon tout ça moi au bundana. Qu'est-ce qui se passe? En fait, quand on est derrière on va à Robert on va à Robert vous avez un spectacle Awa. Alors, maintenant on sait que vous avez présent des choses. Naya Modi, on va Bakala qui un peu. On va passer avec Tito. Pour que tout attirer l'attention à Badji avant le spectacle. Mais ce qui est sûr, Nabatawan et Zouan en moté. Et eux, ça reste. Et là, vous êtes c'est mon frère. Et puis, quand on va sur la Zala, vraiment, en Kimpe, pas de remis au bang, après il y a la cabre monio, après l'Iwa, combien de batailles qui t'a dit ça? Merci mon big ici. C'était là dans l'histoire, les amis. Donc c'est le film où il va se faire, c'est ça là, à combien de Zambé, voilà, là, le côté ça là, il m'a pas, il y a puis famille. Zana du l'air, voilà, chez Zama, c'est le bon sang. Battre le corps à mi-balé, on a battu. Alors, président du Capitaine Tony, par rapport à Yuan, on a vu ce suivi Bantou. Bino Baptiste comme des autres, on a qui parmi Batro, Banouké, Liwa, puisque Soulola qui est, le Bandona qui est, le Bandona qui est, et comme il y a un bon quoi, ce Sénat que puisque bien dans votre moto, on a moi choc qui m'a par rapport aux collègues na hôpital pour y aller sur le parce qu'on a un qui est sur le vous avez parmi bateau ba lequel est loin hôpital non l'excité ba c'est mais quoi tu vas jamais sentiment tout est parce que ça l'hôpital nous sommes t'es dans le bina on l'excité ba pour la on crée un problème pourquoi c'est ça l'hôpital aussi beaucoup bon ça un sentiment hôpital nous sommes pour le hôpital quand on va qui bateau hôpital va qui non t'as na HJ jamais et ça va et puis garde ça la tête tout le temps dans ta semble oui non il est comment on compte la chambre on le fait monter na tourne et puis ça la surtout son qui mon qui tient na coma mon ai même à ta bande pas famille c'est une vraiment ma famille ça va tout sur côté coma ça dit donc ils ont l'hôpital organisation hôpital par rapport à bande que le va côté l'hôpital donc l'hôpital on va bazar raté
koapelaka te na makambo toyebi te ngai nayebisaka bato batunel foke eloko oza na connaissance yango loba wana connaissance yango te koloba te. Maintenant tosolaka somo moke par rapport ya collègue na bino pasteur de la foi Jean Mayaka lobaki ete libo te mingi na ngambo ya baptiste komade asalaki campagne moko boye na michel ya partie abengaki bakomede nyonso boya aprie mpo na bino nzambe alakisaki eliwa wana emeka mpe kolongwa alele epai ya nzambe wana liwana eliwa baptiste comédie tomonaki présence na bino kaka moke apres na nsima maloba wana liwa mpenza tomonimo ezosokola mpona baptiste bien sûr bato bazokufola na bango mais oyo ya professeur pasteur de la foi ezokokisana topesa pasteur de la foi raison kutomonaka liwa mona eza nango kaka logique eloko oloba moke eza ke ntango olobaka artiste comédien les artistes parce que eza travail moto esangisi biso mais à part mosala moto aza na famille na ye aza na éducation famille ana makambo awutaka nango na famille na ye et puis kobosana te eza na leson te bana nyonso bakana na kati ya classe bango nyonso babimaka bazwaka pourcentage moko les premiers ans les 2 ans les 3 ans ça veut dire bakopesa message ezodépendre na moto oyo ozela donc oyo ayaki malamu oyo aye te ayebi rekonpo aye te donc biso tokokota te mpo moto ayaki te donc là ezodépendre na bango message ntango odépendka moto apesi message oyo message ebimi mais moto amona aza concerné koyo aye moto aza concerné ezodépendre parce que vie ya moto eza mpona moto ye moko donc mosala eza na esangisaka biso ntango message ebi talobi message amosala nga songa na considéré na pas considéré te to fonction te oconsidéré donc comme eza conscience na yo moko oyeba ke en tout cas namoni ndeko fin de ton message ebi obelaki en tout cas ntango alobeli na message wana fokisa mpe moto te po message mpe afokisa moto te donc liloba nzambe ezaka tolobaka oyo ayoki yesu yo moko alobi eza na mabele soki 4 eza ya mabanga ya banzuli eza mabele ya malamu bezo dépend na mabele eko yana obi moto na moto aza na éducation aza na mambo auti nango na famille na ye donc ndenge auteli na famille oyo baedika ye na mosusu oki mosala nzambe alobi akoyoka ma mosusu baedika ye ke wana etali biso te moto biso mpo aza catholique moto biso mpo aza kimbangisi akoya te donc voilà bato nyonso ba bachrétien te oyo aye aye comme eza ke ye alobaki ye apesi message wana eza ye pasteur de la foi te nzambe nde moto apesi message donc moto atosaka nzambe aye o atosaka nzambe te odépendre na ye donc voilà ozandika mpo question mosusu eza parce que bafan ya bandeko batiki biso baza wana kozela bayeba précision ya maladi nini bandeko bakufeli ve kokoto deja aza deja moto ana kobela deja moto mais mpona susi bantu bato ebele balobisi ndeko nebi ya mwasi oyo tozoconfirme te mais ndenge kombo ezotangama interese c'est comme si ye mpe aza na mwa bazali na barankine moko liwana ye bayebi yango mais ozondika mpo soki eza na interese te maladi oyo susi bantu akufeli en tout cas soki ndeti nga naza boye soki eza penake ozala na un mois ya koboma moto ezala nga na ozango osisa bino batali biso bino bata internet bakoboma mabino nyonso na sisi landanga mamnalo soki ezaki moto nde azalaka na moya ya koboma moto ça veut dire ngai na ozona biso bata internet osala po misi internet ezalaka enge oloba nini moto oyo aza na eloko un mot ya kofa ya moto eza nzambe bokokwakela moto maladi ngai na ozosala accident moto akufi sur place mais ngai nde na telemo nabukani te nasala eloko te mais moto akufi sur place donc bakende bakokunda mais tosali esika biso mibale donc moto aki na charge ya kilo nga ngai nde nange nakufa mais nabukana mais na telemo donc ça veut dire vie ya moto eza na maboko moto te vie ya moto eza na maboko eza mpe moto alaliloba ata avion ti likolo esalikila soki nzambe alobi moto akufa donc botyango na motu teke nde toza beto wana liloba ya kokufa soki bongo bapolisi na solono ya congo ndenge baolukala babonga bato nyonso basila na bango mpo kongo likabile bakosupporte bango te soki vie ya moto yaka na nzambe donc olokolake nani abomaki nani akomi te akofi volonté ya nzambe mais à part volonté ya nzambe akokotoyoka papa elomba se plaire ke abandaka kobela epino na ye bazaka deja atikala kaka na parti moko yango nazongi susu eloko na biso moto auti na famille na ye donc ça veut dire moto mosu aye na théâtre mais ntango mosu azaka deya maladi mais ntango akufi kaka mais lokola asalaka déjà théâtre abi esaka bacomédien balei mais moto mosu mpe nde aza na makambo na ye eza ya famille na bango donc famille na bango basali makambo mais lokola kaka azaka moto ya théâtre tosali tolobaka théâtre yango wana théâtre tosamba tondimi na biso tobandoki tondimi tokomaka ozogere te matanga ndenge nini par rapport à organisation
Là, l'organisation va bien. Tuna nanga ya liboso nazo kotuna epai ya président ya commission météorologie sokalo ya avocat na biso par rapport na makambo etali ya bartiste communiste na Congolais. Toyebi bien ke na mboka na biso toza na entreprise te oyo tozwaka mpe tozwaka bakashe. Donc tozovivre na tozovivre na difficulté par rapport à ma campagne de production. Nous avons vraiment la possibilité de nous la pays. Bon, tant que le Cambo est petit comme on a, il y a Capora Moudumba. À Sali, à peu près 5 mois à mort. Moi, pas c'est ça, je me place où on a mort. Kokodo Kakoufi, Maman Souzi Batakoufi Baramoko, Fondation Sali Geste. Bon, est-ce que cagnotte yango ezali prévu seulement pour la biso bana no tozali quand même na carte d'assurance santé ou bien pour la comédie parce que tous nous sommes des artistes congolais en plus distinguer première dame maman Denise Nyankelo c'est notre maman en tant que mère de la nation congolaise. Est-ce que place wana yo tozali représentant na Combo ya ANTP, Association nationale des artistes communistes congolais. Comment vous avez répondre à ça? Ça c'est la première question parce que ce n'est pas tout le monde qui a des cartes d'assurance. Parce que c'est impossible pour tout le monde d'avoir ça. Premièrement. Deuxième question, nous avons de la musique Makamboya unité. NTPC et pour la unité. Oui, nous sommes d'accord parce que tout ça parce que les réunions, ils allaient convoquer. Quelle stratégie pour nous allons concevoir? On a compris ça, esprit à division, disons. Nanamela, bonjour. Nanamela, bonjour. Voilà, mes condoléances. Voilà, mais là, tout le monde, la première réunion, ça les soucis, il y a des biso là. Souzina Kokodio, excusez-moi. Souzina Kokodio, il y a des biso là. Au canal des chaînes, il y a des soucis, il y a des Kokodio, les lots qui communiquent comme réunion. Vous avez digéré le comment. Bon, par respect, hein. Voilà. Cocodioko, c'est un grand d'abord. La journée à l'époque, on est par YouTube pour les allants monter. Nous avons CD par producteur tech. Souci Bantou, c'est une amie. Donc, c'est ma famille. Autant les deux personnes, au monde ici, c'est vraiment pas. C'est ça, pas. C'est ça, il faut essayer. Parce que même bibliologie, tout le là-bas, surtout les ouais, souci. C'est un choc ma casse. Parce que la partage na ye makambo ebele o na koki ko so na bandi ko loba lobango to kola la paix awa. Souci c'est une sorte pour moi assez na makambo ebele. To lobaka so mutu akufi to lobaka bola ma bébé zali oui asa être aimé à cause de na mabe mais pas na nga de ma part na témoigner bola na ye. Bola na ye pas na ngi le ka ebele na wa selanga tant na za la zemi na yo ko boda moi on a pas couffé dans celle là bola me belé et yango moni na o le laye kane na zaboye pour tu vois sur le le maquillage des sensé donc c'est ça parce dans lui on a on a des chocs ba bon moment ni bo passa na ye ozo retenir aussi le lot ba moment est pelé au moins une semaine au toza le long mercredi j'ai dit fallait pas la tournage et à côté on a passé journée OK banda pour nous on a fouté là na zalrana yi OK donc jeudi à lobby c'était prévu jeudi à lobby c'était prévu ah ya pas na ngata soleil na ba message ba voice pour soleil na ye a mais na roya na passé journée pas na ngana bon marché vous avez fini bien puis ko yo kayini nga zuloba pour moi des fois surtout au là oui il y a ça qui malade to yebi biso nyoso to mais la temps on a soleil la semaine passée au cas sans sa maladie penza té on so la penza mais après jour à kufa liwa na yeni na ndenge kendela ki et ça l'a bien dit
Voilà, pour capter, apparemment comme si vous avez pédé dans l'intimité, ma casse, na souci bantou. Au lieu de moi très important, lui qui est en robot, qui n'a pas pu faire qui souci bantou, qui a toujours pour fortifier. Mais contrairement à moi, on peut se faire un éclaircissement par rapport à d'autres retours de précision. Et la souci bantou, les deux sont vivants, qui moi na, tout le monde précision, moi pas non peut-être. Souci bantou, ça maman va les bébés. Ok. Ça maman va les bébés, mais il y a mon personnellement à beauté. Mais à maman va les bébés parce que ça a été monté ma maman. Voilà, il y a fait mission non après il y a souci que mon il va découvrir un comédien bon ça ben mission pour ça ba révélation au bazo tout le monde mission genre que bakanga qui souci ndoki souci à ba chance batu souci ouais la mobile nation le pakala est-ce que c'est important ba ndono ba comédien ba ça ba mission pour expliquer pour plus explication na ba fanatique ça na sens parce que ceux qui monto à lobby akanga qui est ndoki fallait souka entre bango na bango ça des fois ça makamu susu to boya kana na l'internet et ça sens pour me décoller tout ça la président soit salinga mabe on a de nature non le président na ndenge na biso mi balé to bongisi eleki mais que na yana makambo na biso vie privée na YouTube ça n'a pas de sens so azaki ndoki ngape na vali fa ça ataki ndoki yango ça ngape moi na nga bota ki pe ki ndoki yango mais ngani na zala na ye na mona na nga enfin na yebité na mona ata signe ki ndoki yango pas la suscité. En tout cas, na mon elo kama bepa la été pour na nga lelo ti lobby boko tu na ma bantu na lobaka bolam na surtout na wasela voilà au lobaka bolam na mais mo pe souzi de son vivant émission souka sala ki nande ko na biso aisha okoko atuna ke batuna ke question concernée ba baraka za randoki ba bebele là sa réponse qui penza ya boseka mais yo mo tant qu'artiste comédien comment ni ba kuma ko attaquer no makambo bebele bino na bino boma peut-être ko ba za randoki akanga ba chance batu qu'est-ce que tu te dis par rapport à tout cela ba rimeur est bon là tout ba ko na bino wana elonye ko le bano par rapport à liwa souci na ko loba na mutuse ba loba mabe pona yo mais ba kuto na bakokoloba mabe mpona susi mais soki bakutaki mpe nango te ezala mpe bien nayebi ke oyo nyonso balobi mpona susi personnellement nga nayebi eloko te namona signe ya mabe te mpona nga c'est une bonne femme une femme forte une femme au bon cœur mwana malamu asekaka kaka à part kaka avant kufa oyo nga nayebaki akomeka koloba mama nzambe trop ah mais nzamba kosala atotindela misu lien omona ozongiseloka réponse etala mawa nzamba pambola ils ont interpellé bino quelque chose message à souvent interpellé bato basalaka baninga mabe effectivement interpellé bango oyo bazala na bolingo te interpellé bango liwa susi mosa pembe akoti mabela aleki nga na eloko te nga mpe naleki na eloko te mais ye oyo tozolela susi toyebi te lobi so mpe kozala nani yango wana ntango toza de son vivant boye tolingana tozala na bomoko totongaka baninga na nsima mokongo te c'est pas bon totonga baninga na nsima mokongo te voilà message oyo kopesa na bandeko no bacomédienne par rapport à tous les dédés oyo bona yango ya kokodioko na ya sosi banque message nini ya pe ya kimia oyo kopesa nango naza vraiment na message te donc tolelaka susi na kimia parce que ye moko azali mosi ya kimia polémique ezala te d'accord pero aku pardon lelo ezolo ba maternité ba c'est vrai qu'il y a bateau sinon on a vraiment la monnaie l'eau dans le bateau parce que pourquoi et là on a pensé bon monter on a levé pour monter du coup j'ai du mal pour faire le temps sur la question il y a une négociation sur le donc baliwani était cas que il à la ville du Kaza du Bangana je pense que dans le Banabiso unis et puis que ça une énergie positive
Mobi qui pardon, question occasion. Occasion PCB tout non. Occasion PCB tout non, question par curiosité. Donc on dira la matanga. Mais il y a 2 jours, 3 jours, d'autres vidéos auto circulé. Ah il y en a des qu'on a bon tout ça moi au bundana. Qu'est-ce qui se passe? En fait, quand on est derrière on va dire Robert, on va donc, vous avez un spectacle Awa. Alors, maintenant, on sait que président Gesho. Naya Modi. On va battre qui un peu. On va passer la site. Pour attirer l'attention à Badji avant le spectacle. Mais ce qui est sûr, on a battu et ils ont monté. Et eux, ça reste. Et là, vous êtes c'est mon frère. Et puis, on va toujours se voir. Pas de remis au bang, après, il y a la carte de Monio, après, l'Iwa, combien de batailles qui t'a merci, mon big ici. Pour en vouloir, mais le ça par rapport à la préparation, ni le cas d'artiste et comédien, ça on est simplement sur la unité. Ouais, ça va longtemps. Mais évidemment, c'est de la vie de nous, on a un peu les bonnes musiques. Pour le ban malo mabe. Fingani. Oui, le ban bolo kali obeta ngate ngana obeta ote obeta nga so moninga. Non. Lui c'est mon frère. Lui ça la frère là. Moi ils ont vidéo ça la baisse là sur dans ça. Ils ont un baisse. Il baisse. Pas niveau quand les matériaux tension. Aussi que l'on paya. Vous avez artiste, pourquoi t'es à la peau, la rôle. Ouais, si, les banques c'est du saut. Ouais, merci. Ma vienne, bonjour. Bonjour. Voilà, mes condoléances. Merci pareil. Voilà, merci aussi. Bien, tout le monde est dans la réunion à Liboso, on va saluer les soucis bantou. Koyo kana sango matanga nandi le komi réunion pour réaliser les camo comment. Ensemble. On a qui. Moi voli. Mon mia qui souci bantu qui. OK, na otika su mon a été non, et ça a bien été. Ça vraiment passe. Dans la mutuana. Donc ya passe. Mais Zamba peut être sur la makasi pour ça nous quand Zamba à côté qui comment à bini à côté comment à binitier et leur permettre de gagner tout les là à joyer qui et puis les pourquoi et puis les pourquoi on a côté comment à notre ça la musique ensemble parce que pour moi na comment ça il y a 11 jours à réparer qui n'a pas tué à luka qui kimia na ba oh ba c'est vrai qu'on peut faire kimia donc on a qui bongo question me repose en paix. Voilà, question par curiosité d'autres question mon côté kabana biso. Contrairement à des émissions de Sama, après l'Iwa Suzy Bantu, ma meilleure amie nae Kolobaro, ma mandek azaki pas problème, d'écouter que les oreilles droites, au batrida kendoki, ba bengana ki na tournage, maman surtout nous ba nous le bawana après l'Iwa Suzy. Est-ce que c'est important que ça l'émission qu'on dévoiler ba secret wana? Et ça vraiment important. Faut balobe ngo pona Suzy Bantu. Peut-être Suzy soit azaki na bon moi ba na ba lo bango. De profiter na faiblesse ya mutalali aope masute aolobate ba continuer nango ngai message on opesa bango ba continuer lokwa bango ba ozala libanga banga kute panzanaka libembe kute ezoziki ezozo monte ezokufa ezobeba bongo yo muto otala te ke ser na yo azaki lokwa yo lelo akei lobe koza pe yo mais oza wana polo ba mabe na ye to boy te mu nyonso wana mabe na malamu na ye mais tosalaka effort ya koloba malamu ya motu po zele efungwama ake na kimia mais bango lokwa bazokontinue nango bakontinue baloba oyo bakoloba babimisa
abimisa comment dans la première réunion comment on a absence avec quelqu'un comédien pour vous avez compter dans misapi c'est dit à quoi parce que vous avez information bon wana nde nayebi te wana tuka nayebi te mais nga na ye naotala nde nazalaki na moto akufi donc oyo eza important yango nalela ye ndenge azalaki na ngai voilà le mot le très important bi mpona kotala oyo bozali na moto ozali na ye babon souvenir ozo koretenir ya momi moi quelques-uns donc azalaki mama mpo na nga à chaque fois nazala baproblème omi tala mama nanga yango yango tala problème nanga nango yango azalaki kopesanga ngai esengo azala fortifie ngai e ntango naboti azalaki moto ya liboso okumisa nzambe abi vivien naboti nzambe azali po ayebaka viviane oyo azalaki na nde nasimbi mwana akumisa ye nzambe eleka bimi na koma ya nabenge na solo nayebisi ngai viviane nayebi nzambe wana oyo asala na yo asali mpe mpo na ngai kaka azala mvi totatola nzambe asali le mot le but très important le but ke eroboti abi akumisi nzambe lokwa oyo obotaki ya commentaire mozo ya ebe baotuna est ce que susi bato atiki mwana okoma est ce que c'est important na loba wana te c'est pour que peut-être bato ya confirmation atiki bana combien eza important na loba wana te po épargne nga nalela susi bana po épargne nga bamela ndenga bien d'accord merci Nana Mela, bonjour. Nana Mela, bonjour. Bonjour. Voilà, mes condoléances. Merci. Voilà, mais là, tout le monde, la première réunion, bah, ça, les soucis, banque. Ah, ouais. Il y a des bisous là. Souzina Kokodio, voilà, excusez-moi. Souzina Kokodio, il y a des bisous là. Quand déjà ni boye banakana souci ne ba Kokodio ko lelo mona qui communique comme ba réunion ozo digérer le comment bon par respect hein voilà Kokodio c'est un grand d'abord la journée à l'époque on est par YouTube où ils allaient monter vraiment bah c'était pas producteur tech Suzy Bantou c'est une amie. Donc c'est ma famille. Autant les deux personnes, ici, c'est vraiment pas. C'est ça passe, c'est le côté. Parce que même bibliologie, tout le là-bas, surtout les ouais Suzy, c'est un choc ma casse. Parce que la partageant na ye makambo ebele o na ko so na bandi ko loba lobango to ko la paix awa. Suzy, c'est une sœur pour moi, assez na makambo ebele. Tolobaka so moto akufi tolobaka bolamu mabebe ezali wi aza être humain akoza mpe na mabe mais pas na nga de ma part naotémoigne bolamu na ye mpa na ngai leka ebele nao asalelanga ntango nazala na zemi naye kobota mwana mpe akufi asalelanga bolamu ebele yango moni naolela ye ka nde naza boye le roi se dit sur le maquillage ils ont sens donc c'est ça passe dans lui on est pour un des choc bah bon moment niveau passant na ye ozo retenir aussi le nom bah moment est belé au moment où semaine autoza le long mercredi j'ai dit fallait pas la tournage et ay ko tala to passer journée OK banda pour nous on a fouté là nazalana ye OK donc jeudi à lobby c'était prévu jeudi à lobby c'était prévu aya pa na nga tosolele naza na bamessage bavoice tosolele na ye amee na roya na passé journée pa na nga na beau marché ozalaki ne bien epi koyoka ye ndenge azoloba omoni des fois so toobela oui azalaki maladi toyebi biso nyonso to mais na ntango nga nasolele semaine passé oyoka sansa maladi mpenza te anosola mpenza mais après jour akufa liwa na ye na ndenge ekendelaki esalanga bien ti. Voilà, pour qu'après, apparemment, comme si vous avez dans l'intimité, ma casse, na Suzy Bantou. Le moment très important, c'est que au robot qui n'a pas fait qui Suzy Bantou, qui a toujours pour fortifier. Mais contrairement à moi, on peut se mettre éclaircissement par rapport à d'autres bases de précision. Est-ce que Suzy Bantou, les sont vivants, toujours moins précision, moi pas non peut-être. Suzy Bantou, ça maman ba les bébés. OK. Ça maman ba les bébés, mais il est mon personnellement à beauté. Mais ça maman ba les bébés parce que ça a été monté ma beau maman.
voilà il y a ça biso non ba après liwa souci to moni ba ndeko na ba comédien ba ça ba émission pour ça ba révélation oyo ba tout ba émission genre que bakanga ki souci ndoki souci azwa ba chance abatu souci awela mobile na songolo pakala est-ce que c'est important ba ndeno ba comédien ba ça ba émission pour expliquer pour explication na ba fanatique ça na sens té parce que ceux qui monto à lobby akanga ki ndoki fallait suka entre bango na bango ça des fois ça makamo susu to boya kana na l'internet te eza sens te po ndeko na ngai tout ça la président boso asalinga mabe nga de nature na luka président na ndenge na biso mibale to bongisi eleki mais ke na ye na makambo na biso vie privée na YouTube ça n'a pas de sens so azaki ndoki nga pe na vale fa pesa ngata kindoki yango pesa nga pe mwana na nga bota ki pe kindoki yango mais nga na zala na ye na mona na nga enfin na yebite na mona ata signe kindoki yango pas la pas suscité. En tout cas, na moni loka mabe pala été pour na nga lelo ti lobby boko tu na ma bantu na lobaka bolam na surtout na wasela voilà o lobaka bolam na mais mo pe souci de son vivant émission suka sala ki na ndeko na biso aisha okoko atuna ke batuna ke question concernée ba baraka za randoki mama belé là sa réponse de qui penza ya boseka mais yo mo en tant qu'artiste comédien comment ni ba comment ko attaquer no mama belé bino na bino boma peut-être ko ba o ba azara ndoki akanga ba chance batu qu'est-ce que tu te dis par rapport à tout cela ba rimeur est bon tout ba ko na bino wana elongi ko loba no par rapport à liwa souci na ko loba na mukuse ba loba mabe pona yo mais ba kuto na ngoti ba ko loba mabe pona souci mais ceux qui ba kutaki pe na ngote nous a fait bien na yebi ke o no so ba lo pona souci personnellement nga na yebi lokoti na mona signe mabe te pona nga c'est une bonne femme forte une femme au bon cœur mona malamu aseka kaka à part kaka avant kufa onga na yeba ki komeka ko ba mama nzambe trop ah mais nzambe ko sala atotindela msulia omona ozongi selo ka réponse etala mawanza mapambula ils ont interpellé bino quelque chose message à souka ba interpellé bato basala baninga mabe effectivement interpellé bango o basana bolingo te interpellé bango liwa souci mo sapembe akoti mabela lekinga le lokote nga pe na lekine lokote mais yo tozole la souci to ebite lobi sope ko sana nani ya on attend to ça de son vivant boye to lingana to sana bomoko to nga baninga na sima mkongo c'est pas bon to nga baninga sima mkongo te voilà message je repère ça bande no ba comédien na ba comédienne par rapport à tous les détails bon ngo ya kokodio ko na la souci banque message ni ya paix ya kimia pour repère ça na ça vraiment na message te donc to la cas souci na kimia parce que yemo ba za emosi ya kimia polémique ezalaki d'accord